Nde na filme yo. Bandoki continue mosala. Bongo le bien, bongo le bien. Balakisa yo mpenza. Lakisa ye bien. Mosala osali otonga nini? Mosala nini mama? Ah. Otonga nini? Mbote ndeko. Balandi ya Molière Télévision bazolanda sikoyo na baposte téléviseur bani bayeba. Bakangi yo mpo na likambo nini? Mwana mwasi oyo akoseli nga makambo nayebi. Kokosa makambo nde eza eloni. Akoseli nga makambo sadisa azwaki mbongo na ye nayebi ete. Akoseli yo na ndenge nini? Alobi napesaki ye libanga soki na ndenge nini azwisaki nde nayebi te. Ndenge nini oyebi ke mwana mwasi oyo akoseli yo makambo? Mais ndenge alobi nga nayebi te. Yo na ye boyebani te? Nayebi ye te. Mais bamama balobi yo baza meme na baimage baopesa biso oyo yo olobaki vérité eza mpasi nde moto etindaki yo nde osalaki bajour. Oza escroc? Nayebi makambo wana te. Mais olobaka vérité ndenge olobaki maloba nayo eza na telefone na nga awa. Bon, baimage oyo soki todiffuse wana na TV olobani eza fonde eza nini? Nayebi yango te. Nayebi yango te na bafonde wana nayebi yango te. Te mama. Mbote papa. Yo plaignante na ye? Eh. Ofundi mwa mobali mpona nini? Nafundi ye te ndenge aza wana jour ya jeudi nayaka zandu tokutana ye awa na tokutana ye na isoki awa nsima alobi na nga sere nauti Angola naza na diama na oteka nga papa nayebi nanga makambo wana te okoyebisa bana mbali te noki baescroke nga mbongo. Abandi masolo moninga ne moko abimi oseka alobi nga mpe alobi aza na diama aoteka nayebi na nga mpe te. Bazalaki au nombre de combien? Bazalaki bato mibale ye na camarade na mobali. Na nsima wana alobi yo sere lakisa otambala mbongo combien nayebi te nzoto esanga bamo malindi abi olakisa pesa saki na yo nazwi mpe nalakisi saki azwi abotoli nga saki azwi asimbisi nga eloko moko balobi otya na poshi ndenge akende na nsima. Eloko yango ezalaki nini? Diama to oyo omonaki ezalaki? Nafungwa na nsima natie na poche na nsima ntina yoki nzoto esanga bamoko malili motu ekomi nga kilo nafungwa libanga na nsima nakotali. Ntango ye azalaki wana bofungolaki ne ensemble? Te. Bakie na bango nde bazokende mutu mpe azokende na saki no nazomona ekabo. Nazotuna koma yo kopesa bato mbongo eloko nano omoni? Nayebi eloko moko te neti soki batravail nayebi te mosika te nzoto esanga kilo motu ekomi nga kilo nzoto esanga malili nayebi ah naotambola na saki asaki na nge eza wapi nakomi koluka e moko moma dona efungola poche o libanga mpe euteli wapi nga nzambe nabandi kolela na ti nakomi na agence azokuna bayibi nga mbongo nazomona saki na nga te na nde saki eke nayebi te. Baescrokaki yo te nde bayibaki? Baescroke nga. Opesa bango combien oyo bazwaki? Mbongo eza na kati 60 $ na 35 000 francs na baparfum na nga na bapoudre na nga kandem na babote na nga na kati azwa nga ake nango. Sikoyo bokutana ndeni? Tokutana ye nakutana moninga ne moko bamoninga ati elongi na singa bitene ti mpe moto asimba saki na ngai te nakotuna ye te nakomi sikoyo naleki nzambe alalaka te nakunga papa yo bijour makambo osala nga na jeudi pesanga saki na nga na bandi koloko te nakange boye alingi neti akima papa alobi na yaka akota na ye awa nazwi mpe nakoti akoti wana tokoti nga papa botuni ye likambo jour ya jeudi abotola nga saki na mbongo na kati 60 $ na 35 000 francs ndenge aza wana aza moyibi. Bongo azowanga na point. Abengi sikoyo bacamarade ya bite azwa ya 50 $ apesa nga etika mbongo etika tokende ntina ndako na bana ba minei tokóma na ndako asinye décharge apesa nga mbongo nde toza tozela. Ya Molière Télévision balingi bayeba a toza. Toza na Mbom 79. Na commune? Na commune ya Kinshasa. Mwana mobali oyo asali? Garçon tomoni bango bazodiscute na balabala na jeune fille oyo. Tobengi bango totuni au juste eza nini abi asikoka ye 60 000 plus 35 000. Tovandisi ye tobandi kotuna garçon oyo ntango tozotuna ye azolenga yebisa biso vérité eza ndeni tokokangisa yo te nde alobi eza ya solo nazwaki mbongo wana mpona nasi nalongwa mosala na ville oyo tobanda osala moyen na vivre eza te yango nakɔta na mosala wana nde nakɔta na mosala wana mais lokola na ndimi. Mosala nini yango akota? Na mosala ya escroquerie mabanga diama nde mabanga na bango baescrokaka bana basi plus surtout bana basi nde bakweyaka na motambo wana mais net batala mpe age yango bakosaka mpo bayebi ke mwana mwasi nanga bapropose. Propose 500 $, nani asimba 500 $ te, andimi kaka azwa libanga wana. Esali nga mpasi nde tovandisi ye wana, abengi moninga na abi te aya na 50 $, avance nanu. Nde tozeli nanu ti nde tobi te tobenga molia comme ça, alakisa mbuma mabe ezobebisa na te. Nga bi papa, jeune garçon boye, oza bogar, okoluka mbongo te, ata baketch, ata cirage, ozocire na yo, ozolia motoki na yo te, okende koescroquer mwana mwasi, okita okuta mpe na mbongo mosusu esacrifier yo. Abengi kutu na moninga na ye, alobi yelanga 50 $, asala na avance bongo, le reste akoya kopesa na nsima. Andimaki yango avant. Yango oyo toyebi te, mabanga nyonso ya Kinshasa. Carte nini? Mosala asalaka nde alakisi biso carte yango oyo. Se biso mpe mabanga nyonso ya Kinshasa, tobanda olokota yango, totekaka yango.